baninga tangwe kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie coin ti coin moto teo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini ah balobi nini veut dire tolobe la vie papi gene papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie boyoki tolobe la vie chimata ngoya Mbote na bino nyoso bousomi partout dans le monde pour na kotala ka mobange na site o tolobe la vie na mobange ya mission o ekoli parcours na izoe matoko na presenta ka pona bino na bokasté ya tolobe la vie toujours merci na bino nyoso na ndenge bo sabona na bino na mobange ya chaîne o tolobe la vie merci pour na confiance disponibilité à temps et puis pour na fidélité o bopesa biso yango et la saka force na biso Merci na quatre fois prêtre Washington, les grands pays, ça y'a eu plein depuis Munich. En tout cas, papa, merci. Merci, vraiment, merci. Quatre fois prêtre Washington, na qui cause la incranté, donc merci na yo. Nazala kamuninga na yoti. Merci encore na mon président, papi gen TGV réel, donc vitesse, tout le bela vie, vitesse. Nande moko ya kosakanate, donc na ebite chaîne nini, na mobange ya bemission boye na bemission boye kana to lobela vie na ebite chaîne nini parce que biso to lobela kande oyo botalaka to laksaka nde o botalaka to laksaka oyo wana te to laksaka nde o botalaka na to lobela vie en tout cas mon président papi gen to lobela vie en tout cas merci na yo mama kongo erga la bénédiction divine mama toujours pembeni ya papa musala itambulaka kitoko pe elengi merci na mon producteur Jackson Muya depuis les États-Unis en tout cas merci continue toujours kaka ko fula histoire wana donc kusala bien zo sala pe ke petino a na king a progresser quoi bande ko batali to lobela vie en tout cas encore une fois mbote na bino Mikulele kaki to laksaki bino ndeni ni Kinshasa eza kokufa. Kin ezo continue toujours kokufa. Kinshasa to ebite eza nini. Il faut bavandisa ba koko, to bavandisa ba chef coutumier, to basala méthode nini pour que Kinshasa ezo vraiment ben moko bo ezo vraiment longi moko ya kitoko to ebite eza nini. Kinshasa vraiment capitale oyo eboma nani. To il y a biloko ya nani to ibakati to lorsaki bino route université o mata intendance ndenge ibukana kana mbula moko ka ko ibandaka 7h ici la 9h ibukanzi la wana donc isa ki passe pe mawa na bileli deja bomona ki ndenge nzele katanaki pourquoi ba cause nango ezala kanini tango tozui likanisi tant que gouvernement est juli kanisi ya kobongisa ba place au rezobe bato ya kosala il faut ko tala kana no ba cause nini isali place ona e commandé ngwana tant que monika kalibulu oyé obambi tant que bambi wana est-ce que otali cause o isali ki libulu ane salamati obambi après si mami koloso ki loko moke salama e komuna isiye na nguli susu ezongi lisusu Donc, on a commis sous plus pire par rapport au Ndenge Ezalaki. Il y a un moni urbanisé là, à Wanakishasa, Ezo Katana, Siko Katana. Cause n'a pas eu ba érosion au Ezawana, baso zola mon solution. Au mona, ma kadame le kibwe, n'a pas eu un maman à Raven Zawana. Ok, Raven Wana. Ce qui est bon, c'est que la solution est bonne. Peut-être que les gens sont bien tirés, mais ils ne sont pas bons. Alors, si on a dit que les gens sont bons, ils ont été bons. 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 Ils ont rendre compte que les gens ont place bons. Ils ont été canaliser Donc, maïzo kende na ngoka kesike lingi tango isifi atonginda kuna yazu tuati ati angundenga lingi.
Alors mbula tango kubeta mai nyoso wana tango zo kitezo mai bunga ranzela e perdak. Isi fi azo tambula ndenge tambula randenge wata sa omona kaka mwa tu brrrr atambusi. Bakozi msusu pe yangwana. Bakozi msusu ezani. Bande kona biso ba chinois na bande kona biso ba société msusu zo sala banzele zo sala misala. So moni nivou ya baka nivou ba zo sala yangote. Bazo sa baka nivou moko ya mikie. Okumona mbula tango kubeta ton mai zole ko mona mai débordé. Alors ton mai ko débordé no ko mona ka niveau ezali susu temela mina mai. Alors mai e ko leka e ko lukanzela nango e kende. Alors place ko kende wana e keli susu ko sala ba dega. Yango omuni eza parmi ba cause o to zolobela na bande ko ton bozo uta l'émission oyo buluka ki ce qui osa parmi ba to bo surtout ba to bozo tonga banda ko minene minene awa na kini. Batu atiro wana ubozo sala wana yango peza ba kouz ezo sali sa ba deka. Pase ton banda kwana minene peza la kite, ba deka oyu peza la kite. Nonki banda kukumi ya minene ya milayi bakata banda kubatu batungi ali ba kouz pe eye. Tolobi kakate keno bande ubozo sala misala tito guvernemi zo sali sa misala te ba kouz msusu za banda kwana. Epu ba kouz msusu za banzela ne bazo sala antuka bazo respecte ndenga kusela maite sertu ba kanifu. Koma eske ba kiko kusala poke ba oriente mai ekende directement na ba place oye semel poke ezala ke soki mbule beti omuni firma ki après quelques minutes maika ok moni vraiment ke bien ba côté mususu eza soki mbule beti pour que maika okana ba mapango il faut e beta ba beta moins ba 3 semaines ba moye bimi ndo moni ke na ba maika ok ka ok komona ba et sali ba façon moko boye ba vert e boti pourquoi parce que ba milieu wana eza etondati ba milieu eza plat. Donc ils appellent ba milieu ba mbinza ou mona ki ba rosé sala makamingi pourquoi ba montagne za trop ba mbinza ba monga fula do ba montagne za trop vu ki ba ndako peza likolo mingi ba montagne za mingi alors ba mbula tango zo beta ba mai wan tango zo kita ezo sala ba érosion mais ba milieu na soko bien nango eza ki no mbula soki beti mai vandarati il faut kaka mai mbule sil mai kiti nango mais soko ma beza ba dega. Ba dega yabo mona ba dega oyo zo sala masalama ka oyo après kaka mbula ni lelo après mbula bibembe après mbula ndeto zo mona oto yo kaka wana kamera to lobela vie etambula ki ekenda ki bongo na livulu e place nzela wane katana ka obo mona kana ba image to zo ki to mona ki ndenge musala zo sala ma en tout cas vraiment félicitations na chef de l'état parce que tango dega wane salama ki yemu kwa chaki makolo kuna kenda ki vrema amoni ndenge makambo salami e azwaki makambo en charge na minute oto zulu babwe deja nzela izongi malgré nan bache makadam teme batu deja bazongi kuleka deja libulu ezipami siko yo isika oyo koze zaleli erosion wana eske izi luko moko fubo landela ngo malembe tse kusila en fait que batu tout ba perdre banda kuna bango kote wana ukata mbula mususu ko beta batu mususu balela lisusu te parce que ndebozo mona ngonde ngwa bipasi batu atintemi banda ko ikindaki batu bakufi place wana banda ko ebukani puna nini libulu wana eza ya kala libulu ne komo bimsa ba moto mususu biso tondoka nsa sutu zule kawana ndeke to matondo ko mata université tondo kansa ka ba pelisara moto wana ok fulu eza wana ezala kisuki chauffement ko tu poue beti kano moto peli ya ngomoko donc milinga mo ibanda ko bima na erosion wana donc ibanda utatege no muta pelisango donc erosion ne koma ki fulu na fulu alors fulu koma ko sanza moto alors toba mbula makasi e si potete tellement peza ya kala e sala nini dega. Ya onto tozo senga pardon na gouvernement ndenge nzela o ezo kundama bozwa pe tan ya kolandela banzela nyoso o ya kala boza la kaka teki no toke to sali nzela o toke sala soti muto toke sa ta bozo sala ba bloko ndenge na bozo
rendre compte c'était que non na ba nzela kala na ba erosion na ba nini tout boni na ba saute mouton na ko sur quoi je me suis kaka bur saute mouton kui. Pourquoi? Parce que bozo sala na binu kaka ko sala les ama bété bozo sala na binu pour que évolution ezala malam. Mais est-ce que bozo rendre compte ya ba place zo beba na bolande la kango pe de éviter. Et ça, le coup est lamba na nga na jina a repassé kaka na lati rrrr na ina tchangwa na mouye gomi chifouni rrrr akwe lobi lobi boti boti ba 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 mbunge baby papa cause na weza ni salite fali na neto yangu nani c'est ça en tout cas na osinga na chef de l'état joa vraiment tan oza mwana mboka oza kinwa joa tan yako kontrole ville province ya Kinshasa mubimba. Mais en fait, que misala ou zo sali ça, ezala nango te ke no ikende nango ka kande baloba musala mpunda te. Parce que bateau te boza pembe na chef de l'état, boye bandeni na ko orienté. Parce que chef de l'état, nandimi te ke ayebi ba couloir nyonso na Kinshasa. Bino batu boyebi, bo tambusa, yeso ki penza bo lingi ke evolution ya mboka ezala. Ba poste o ya pesi bino bozo benefice ezala kaka te pona mabumu na bino ezala ke no pona pe population pe e se retrouver na quelque chose c'est à dire que no population mon environnement na ye komi propre population comme na facilité ya ko bima abimi pa zongi bien donc a on a komo na kin soko bimi na tongo ku futi transport mususu na poko kozonga prime mususu nyoso wana ezo kota peuple na ezo kota peuple esprit moko ya virus na mutu ya mozo mona kaka ke no peuple zo lela lela peuple zo lela lela azo lela lela toujours route bokasa o basala wana tokozwa ba ima tokokende kuna tokozwa ka ba image dernièrement to leki wana memawa moi ba centimètre moko ya goudron ya awa ya boue. Selon bateau bazala ki wana balobi mutuka moko kaka ya 20 pine ya 20 pine le kaka kambala moko brrr, makadami pukukwe bukani mala moko après kaka inauguration nango chef de l'état ekosa inauguration ya musala normal après sima mikolo brrr, e bukani yonto singa bino bateau boza ba jalelo bosa la kaka te kukumisa chef de l'état bozo cha chef de l'état ne erreur boluka ba sepela na bino en fait que ba sepela pe na chef de bolinga te ke no bozo sala manga mo buzoba alors ba tu population ba nane so ko finga chef de l'état yango mona ba tu musuba zo lo ba ke no changement za na nguti bo ndenge mo kaka na kabila ndenga zalaki ndenge mo kaka na lilo kin bo petu awa mukolan to likina matete me somo matete donc o komela ta mayote ndenge ba fungula ba kanivwa pona obimisa ba salite etika la bongo etu ba fulu ngwe tikali na ngoka ka to ebite kin bo petu ngo slogan o koma papa na biso Andre Kumbuta vandi na e calme vandi na e na sina vandi na e omulala pongine ya kitoko siko bino ba to bozu relève bosala quelque chose ya malunga pour que ba komo na bino etikala ba o ba ko ya ko remplacer no batikala na devoir a te ya suka ki bui asala ki bo asala ki bui biso pe to ko continuer bui c'est ça évolution mo rezala parce que to limite ki na 50 ou 10 ans président Fachi a robonsa komo mobima ki mobima non l'essentiel ki bino ba to bosa na ye pembe na ye tant bozo sala deja bozo sala ba o ba ko ya ka sima pe ba continuer place bino bo suka ki ezala te ki no tozaka ka corrompre tozaka ka sika moko tozaka sika moko non. Ezavuma kitokote to lukempe changement ezala ya makasi afait que congolais nyonso a se retrouver congolais abima bien azongi bien c'est ça souci ya congolais ezande wana koto dollar ezo mata se komata lo 10 dollars e komi na 17 000 francs congolais awana kini 10 dollars e komi na 17 000 francs congolais na 17 000 francs congolais atozu yango siko ti soirée comme en monté sur le dos tambola transport nan ko lia nan 7000 francs crédit au moins que osali le côté osali et le côté malgré dollar mo ezali kolo biloko cher transport ezo mata toujours nous au moins on s'est retrouvé ça te même aux 800 dollars même aux 200 dollars au moins vraiment que non na minute mke ici osali le mo pe le côté oza dollar ko mateza la kanini o juste tulinga peto yeba izala kanini depuis bandaka ka ti e ko mana 20 30 40 50
makambo e baby malamoko kongo e kufi bisonyo soto lwe ba place okene suite okwe suite ba pito yebite tusunga chef de l'état tomuna ba blue musuto muna nkaka boyi neti kaka ji me neti kaka ji makambo minene pezo sala bisoto lingi bino bato boza peme na chef de l'état busunga yi gouverneur de la ville papa biso gouverneur de la ville gentine mobile batu msu bozaza pembeni babino bozwaki bozwaki makambu na maboko poki evolution ezala tozo moni lokoti busunga chef de l'état misali salama busala ba misala na te bozo salama kadam bozo mo gudo ya boy ya mukia boy chaque jour babamba raka banzela wana ki chaque jour babamba ora prince boy route boy o legano moni travaux publics bakangi mo nzela papa bazo bamba alors bino bajale le bozo na bozo kumisa kaka na loyenge fale bokebo pesa ba rapport ya malunga pour que évolue salama bino kumisa kaka fashi beton fashi bozo sungeti parce que tant évolue zo salama te ya misala bino bozo bozo sungeti boza bandoki boza mité mama bi boza bandoki parce que bino bozana ba facilité ya ko se déplacer ko mataraba na ba mikili ba mboka misusu boki pema na ba famille na bino ba biso tozana kina tozo souffrir ma case alors tant aussi poste na yona aussi mon ministre aussi tambola na 10 garde corps 20 est-ce que na yomo pe na tango lala lala tenza bien na na okokate yango mona ba misusu ba garde na ba komi ko boma abatu yango ba makamo pe ki mutema mabi yango ba mabezo zongela bino quelque part puis tout mécanon peut kuzala kukutala ngopi na misu mususu yango zozo ni la rabino Kinshasa ezama dernièrement a monté peli na aéroport mais ba kamie sandi za la kanaka mi bale mai nkatu na tulubai tala bandi kuna ngantuka tulinga Kongo muto bongsa kumweza kakangana yusui totiki kimutima mabi bajalelo bino bajalelo batobo bosa wana pona ko flatter president botika bo mema rapport ya bien sur les aussi ma tete chef de l'état boe boe botika ko komisa bi komisa la mwanze lo mo ezo sala mama longe zate misa ezo sala mezo simbati botika soko zuma poste naona kwen ko komisa ko komisa ko komisa ko komisa non ezaki mutima mabi o bozo sala bufungula mitema dernièrement chef de l'état utu ya mbaba chef kutime to ebite ba mabulu ango pesa ka cause pe peut-être ba chef kutime peut-être ba koye ba pe makambo waliza a suivre to lobi bwe to loba ka pour ki message koma na mato ya mutu nyonso e koma la pe ba konzi za te pona koya ko critiquer to se faire ba star awa non to loba ka parce que to zo muna ça ne va pas bien ça ne va pas rien qui ne marche ah on a qui et le mot ils ont changé t toujours souffrir y a un monde sur monter aux armes monter matin sur bas au coma bas balade bas couluna mi yibi donc bas faser bas donc jeter en tout cas tout le cas moyen tout bongi sakin tout le cas moyen tout bongi sakin surtout qui ne bo peto toujours benga qui ne bo peto et le mot ils ont salama ezati le komoko donc ezati et l'eau est atteint au contraire koutou n'est pas fou li baba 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 dala baka niveau bon boule beti na kidi bozo dindi na kati nanya osa la perda biso kaka baba peuple bino bozo bino très à l'aise très à l'aise mais bon même rappel chef de l'état na ba er moko na baba weekend ba do tam susu bo beti ba tour na ba kati na ba quartier mususu kati amona piti bozo bumba yebo leksa ka ekaka na ba na banzela weza bien suli bukubu ke bubambi bubu busude bubambi bulekisi bo muna imisale salama kibanduki na lazima chomo kada aboga mama chaji aboga makana la chena gol koleta mama mama bolo akenda otena après trois jours.
En tout cas, Isaki moi analyste sala kibongo pour na journal lelo. Donc singa na bino nyonso bo changer, toujours loba boy pour na sentiment ko loba raté parce que ça ne va pas. Merci na bino nyonso bozala ki branché pour na kolanda émission ou na mobangi na na chaîne Tolobe la vie. Merci na bino nyonso, merci pour na confiance et pour fidélité
disponibilité à temps certes. Bon finga na bien bon message na kokoma ba message parce que bon kokoma ba message na WhatsApp pour landing pour commenting na ezana problème ti. Na commentaire kuna boti bo kumulanda. Ezana problème ti bo continuer. Ezana problème ti. Kombino bo mona ki bo koka na nyonso to biso nde to zolo ba boto zalaka ba mbendre merci bravo. O ya sepela na biso a chaka ba j'aime a commentaire kitoko. Ou pas se pelara na biso te bo finga ande bo finga ande bo commentaire bon et lo belana ngope biso lo côté. OK, merci na bino nyonso. Merci na mon président Papi Gen to lo bela vie. Continue toujours kaka na to lo bela vie na yo. Ya ngonde sali pe makambulelo to lo bela vie. Washington 4 fois prêtre le grand pays. Nazala kamuninga na yote. Nazala kamuninga na yote. Mon pro Jackson Mouya depuis les États-Unis, mambote na yango na mon ami de Max Mayasi depuis Finlande, l'homme invisible. Mambote na yango na Patrick Ndambi mon ami en tout cas depuis Californie. Kuna kaka na États-Unis mambote surtout mon vieux général Chaguer Chungu Mbadio depuis France. Merci petit na oyé, yaza toujours azo bunda kaka na idéologie kaka ndini oyé beli kaka. Merci na bino nyonso, merci na bantu nyonso balinga kanga na bato nyonso bapesanga ba conseil ba komela kanga ndenge musali salamaka. Merci na bino nyonso na olinganga na olinganga te mengai na linga kabino kaka me nazala kamuninga na yote tolobe la vie. Katika kabile mbona mide mabadashe na moke yo konsuwa ye bako bomba ndambo na ndambo yo kubomba lodyo kukuma pwete ndeyo kuninga na vi baninga tangwe kokie papi gene tolo bela vi papi gene papi gene tolo bela vi papi gene tolo bela vi. Coin si coin, moto te o, tolo be la vie. Kuna balo binini, kuna balo binini, ah balo binini. Veut dire, tolo be la vie, papi gene. Papi gene, tolo be la vie. Papi gene, tolo be la vie. Boyoki, tolo be la vie. Tu m'attends. Ngoya.